Ya on a le beat. Mutu na mutu azana ndenge. Mais pour le bon gars que allez ma benga na mémoire na groupe. Oite na le beat na tout surtout que na sens mususu. Mais so inga lelo na kona na éducation ya bien, ezaki pe quelque part maman ba droiture ba ndo chabiso. Tu comprends? Na ben na ma bête. So lelo pululu akoma boise ke pona loko sesa ba ndo sala. Mais pour esa formation to uti na ngo. So inga lelo na za na bano na cadre ka pe so za bano na pesa pe moral ba yo kaka. So za na bana oyo pe ba ça dit na pesa ba directive mususu ba yo kaka. Eza par rapport ya formation par rapport ba directive mususu. Ça ko nyoko kola wana sasa ba ndo nyoko la dini. Kasi moi na benga ngo konyo kama mais aka ko comprendre que ça éducation tant ko masiko chez na bana na ye ay comprendre que ah so na zo éducation na te na ngene ba nene te ya ko encadrer bana na sens wana mais na temps les aki moi ni ko pa pene salamara contre yo contre moi quelques personnes il y a des bandes na bisomo les comédiens c'était comme ça. Donc toi tu penses que carrière on a réussi c'est ça? Non, peut-être dans style on a le tout monde qui m'a. Non, il y a un gars là le moro na le slogan moro na être absent sur scène n'est pas synonyme d'être fini. Retenez ça bien. Le devoir nous appelle, mesdames, messieurs, vous qui nous tirez sur Nouvelle Tendance Télévision. L'avantage de la spiritualité, c'est que la spiritualité est tant qu'ils allaient pouvoir absolu. na boloko ya bolingo oyo nzambe nazo pe bambona ngapie ya ona préféré na sala ngavio toyebiki accepte de cette bague que je place à ton doigt. Maman na ngai bongola matoyi o kalisolo mwana londe mama Gisnovit ameme biso la solution pour le poso ya nzoto na biso yo muto bete ba tampo esala 15 à 20 ans esilaka te mwana Londres alobi solution ezwami somba kaka Gisnovit bakola na nzoto na yo na ismen ya bamba nzoto kokoma lekeleke poete mwete gu balapa solution ezwami pona baposo ya nzoto na biso kobanga te yo mutu osala 15 à 20 ans tampo esilaka te mikusa na nzoto makodia mapalata bokono nyonso oyo etali poso ya nzoto na yo 19 eye na solution mwana Londres aye na solution kobukana te livraison nango eza partout dans le monde kobukana te ndeko na ngai solution ezwami bona kozwa biso eza nango facile plus 44 74 24 025 437 na bandeli lisusu plus 44 74 24 025 437 balapa. Bandou baleza nouvelle tendance na tomile botonzi ya koyebete boza ebele liboso batando ike na bino pona kolanda émission na bino vérité ou réalité et pas wapi to mesana kolukela bino ba artiste na bino kolukela bino ba vedette na bino ba bunga kadri ba oyo ba mona na kapena lisusu pena tie na télévision tout ozala kawana pona kolukela bino bango pe ko solola na bango koyeba makanisi na bango par rapport ya nyonso ezole katika to pesa mbote na ba abonné nyonso na balandi nyonso nouvelle tendance merci beaucoup Aya Jani Sita sponsor officiel ya émission merci beaucoup à toi ya Jani Sita songa Meli merci pour le sambo langa et comment que pas na yokolo merci beaucoup à toi ya Jani merci beaucoup à Joe Shongani babi motomoko motema tellement bien merci beaucoup à Yado le parrain de Prix France merci beaucoup à toi Yado le parrain toujours comme toujours na cette émission sur vérité réalité ya mokola lelo to yambi moko pona bino na kombo ya pululu o to mona kae susute c'est longa to mona kae susute mais longo na ye to komeka un peu ko solo to ba pourquoi pululu akima scène pourquoi pululu pe amona na suna TVT vote pululu
Ouais, mbote. Boni. Ouais, pepele. Pour le prendre yo luko puis qu'il a kufa. Okufa. Ah oui, na sala accident makasi na nzela. Wana zo beta on pona TV bamba yo kayo to ya solo vendre. Tu n'auras pas na sala accident makasi na nzela. Donc mutuka et tutani na moto biso zozana na. Ndina lo ba likole sanga parce que na yo luko. Zana na moto. Ah oui. Yaka ba moto te. Moto ya yote. Ezaka ba sacrifice à boulot ya oya oluka invité na yo. Attends normal na nenga bien. Grâce à Dieu que tu na moni yo, mais grâce à ça que tu ko sali accident. Na sali accident makasi na bala il faut na lokela bino toujours ba fana mais pour le ndenge o mona na suite. Wapi? Na TV. Na TV na za TV mais na internet na za nga. Na internet to mona ta. Na chaîne. Presque ba cherche n'est pas pour la zaka na azaka vraiment na moto ke koto moni pour le ke koto moni. Non mais il a perdu à ba déplacement. Au moni les lots artistes pose à la paix artiste étant on a déjà na combo faut quand même aux artistes au ba inviter ka ba bengi ça va par ci par là bimaka bimaka. Vous comprendre donc on a za na ngai ça dit na ndima okende ba bisika oyo déjà ba combo ezali ko tambola ko kende. Ndenge ezala karati parce que na temps normal pe mamango pe ya ba nini ya ba les appels ndenge ezala rité mamoto non ça. Ezali des actes par rapport à yo. Parce que nous demandons la santé. Non mon ati yo mona ngati na TV. Non lo ba ke pulu poto itona lo ba pula mona na te na yebi pulu ndenga zala kana pulu akoko. Parce on a lo baté na lo ba bongo par rapport que mo ba déplacement ezala kazalaka. On comprend. Ndeti sko moninga awat nikolo ba bloko zo lekaleka na télé. Comprendre. Mais naza siko na minute naza pour na revendre ça manga ya lekaleka parce que yo moto lo bien te be ba lo ba pulu ndeni to mono soutenir na TV to mona ka régulièrement ne to na mona mona. Comme ça bon on ça là on même on va déplacement les gars moi trop voilà pour le bétel seulement le soyo muke ya carrière na yo banda pour la zala pour le type pour la comme yelo différence c'est ça on le beta pas bango siko ngande na yo manga na ntena mission na yo ngasi kondi na tuni pour la bi pour le bétel nga lisola carrière na banda to bi pour le ti lelo ouais pour le leki na moi ba groupe mais na leki na ba 5 groupes tu sais parce que nga tamol na ba groupe ebelete na bandi liboso na les bons amis de Selemba ou na kena Sakaroni théâtre ya Koko Mbwengi na ye la main de Dieu après na groupe Sai da sona bimela ki yanwa pourquoi tambola tous les trois groupes non mais banda kolongwa komi koto pour banda yo kana te tonde non maman yo kana te maman ya koluka siko sérieuxité place ni parce que dans ma groupe wana na tambola zaki na zai vraiment conscienté na maman na sala na yo conscience na groupe Sai wana père nanga je salue en passant ye mutali talisanga pesinga c'est-à-dire talisinga yi mamango za neni pourquoi il faut za la neni il faut artiste za neni présent ça c'est une totale singa oh on a joué dans ba groupe on a joué mais nazaki on a joué ngo et comme passion na ngate quoi on comprend on a joué ngo kaka ndeza ba bloc à quartier mais on a groupe penao que na bima mokile reconnaître mokile ba valeur à pour lolo la groupe ça une place on a ko reconnaître ba valeur nanga na reconnaître la valeur ya monde dango tout ça et voilà mais ça carrière nanga après mais pourquoi pour la longue passage boyo kana raté attends comment la laisse poser c'est comment makasi to bon on marché ba moto ezaki et comment bitumba nzonzing c'était mon papa c'est déjà le passé avant vouloir monter parce que ça maman tombé ça va le passé et comment il nzonzing et comment il ba to benga ngo ba soit nzonzing soit groupe on comprend parce que dans moment là na zaina mwana ya ndaku comme on dit mwana ya ndaku ya groupe c'est donc mwana na kati na maboka papa Monique non mwana zana no mwana donc ko longana nte et mwana ko ika jamais ya ba no bingo ko brûler ba étape on comprend donc jamais na ko kene sala ba nzonzing sans encore na on a ce que ba producteur déjà ba benga ba marché belé et tango ya ko pekisa ngala ko mosala on se na ndinga kuzu après ko lo ba soit nzonzing soit groupe na mnoko na mato inanga te boeme na message en tout cas bayela kioma babi presa lobby soit nzonzing soit groupe donc ngaza ki bongo mais pourquoi mo kenda mo na to bakina presi na yoki bato ba lobby soit nzonzing soit groupe mais yuko longo ba mama mais biso ezaki tene ba groupe eza lelo wana ezaki ba tout euro ba yebi ba tout ba utalanga utu utana bongo groupe ça wana ezaki
ça dit on est on dirait formation kotakoli. Tu comprends? Dans l'oignon abino. Tu mets to kembi. Ça y est, dans l'oignon abino. Mais tant on va to kembi ça y est d'aki mukologo. To kembi pena na esprit pena que non li kemba. Le batu ba ya na bango ka que non ayene ka théâtre ngo mama alo pululu ko tsanga nzonzi ngalo pululu changa pena jouer principal na oleki kutu ba esprit biso to zui ba marmo belé biso to vivre na monde art boyebi yango tuté. Ba biso to uti to kembi na ba groupe wana avant que tu na no groupe ça to kembi to longa banda ba distance moko bona ko tanga te makolo peno sentir que mto cho transport raté au vide check kuna esili au rapidité répétition comprendre ba parcours wana tout ya suna groupe ça iboeli kem mo sentir que to zora salaire mais Priscilla go panzem sous vert moko mais bino tout bo futa maté voilà tous un salaire na société na brasserie Moboy tous un salaire Robert a qui na salaire mais ce que pour foot à ma Priscilla que je salue aussi maman Véro banatou moi ce que Priscilla zana muké voir moi na mobulu na parler soit pasolika vers moto ça na mbele boy o rapena suka na ngo salaire yango ezana mais en tout cas vous comprendre Priscilla passe là qui s'est dans le moi ça te faut payer bablo va parler ça niveau mbele donc c'était comme ça ngai dans non mon mabe mais après ce qu'on a comprendre que zaki ba valeur mo boy européen ça biso ba esprit OK ça biso formation quoi veut dire. Est-ce que formation oyo zo pas ça ndinga kembi sabino ndongo lobi kembi sabino futa bino te pour moi na pasoli sani est-ce que plus pour ça on a kasa groupe te na lobi te que formation ezali ka yo futa te ça dit formation ezali ki ko check yo kangika wana ngazi na pa wana ndinga ndo kembi sabino futa bino te pour moi na pasoli sani est-ce que pululu okoki pour ça on a bato yo tambusa lelo te mais ndenge mutu na mutu azana façon na ye ya jikabana na ye aza façon ya kolise la bana na ye ba marambo nga na vivre na ndaka ba parents nanga ba éducation wana na ozwaka ya bien peut-être maman zaki tanga zo beta biso pa ko la biso pilipili tonto okola wala sko na pa na biso chez biso azali bongo mais nga siko na limite koko bikote la osala ngo on comprend na ndimité osala ngo na parler ka beta ondenga lingela bango mama pa linga biso mais pour na mona que éducation oya ko pesa biso ezake abeti yo pena boyo ka pakoli yo pilipili na misu tout ça ba voisin faut ba ya wane pakole fufu na misu mama osala boete ba yo karate pour biso to kola un peu moi ba masate pour biso ko na masate donc ça dit ezaki biso mo na parler des familles biso mo na balek na ba masala nga sert na nga ne masala nga on pa biso kola bon. Donc c'est pas dit que éducation ana il y a bongo né yango to ko c'est un peu bana on montre que ceux qui ont éducation ça fait ça bino mais on peut te sais que ça allait ya mabe ya on a le beat mutu na mutu azana ndenge mais pour le bongo que ça allait mabe nga na na groupe on était dans le beat na tout ça que on a sens mususu mais so nga lelo na ko na éducation ya bien et là qui peut quelque part maman ba droiture ba ndo chabiso. Tu comprends? Non, mais non, ma bête. So le lok pululu akoma boise ke pour les loko sesa bando ça. Mais pour les formations to tina ngo. So inga lelo na zana bano na cadre kapé so na bano na pesa pi moral ba yo kaka. So zana bana oyo pe ba ça dit na pesa ba directive mususu ba yo kaka. Eza par rapport à formation par rapport ba directive mususu. Ça ko nyoko la wana sai bando nyoko la dino. Kasi moi na benga ngo konyo kama mais aka ko comprendre que ça éducation tant que commencer go chez na bana na ye ay comprendre que ah sona zo éducation na te na ngene banene nte ya ko encadrer bana na sens wana ko linga te le bisanga mabe affaire na nganga non te mabe ta ka ba question na tuna et non mabe te pululu siko na ndenge sai aloba ke entre yo to nzonzingi ndongo pona nzonzi moi te ke lemo peut-être ko po choquer pourquoi pona qui était parce que banene au foot bino aboye ko za na libando bando na nzonzingi alinga ko za na donc pourquoi pona qui te ke na otika na mopandi na atanda otika nzonzingi za na wana zelao ezaki au moins na moment na d'abord mutu nyonso za na erreur na e koto na funa reconnaître erreur par rapport à nini erreur par rapport que na otala nanu père bali kembas bonene ba salaire ko bi matozo raté o marambu boye comprendre mamoka na lo bana ya bali kemma na parce qu'on a etala ke koto nzonzi danger ça dit makambo
vous comprenez, est-ce que vous faites un côté qui n'a pas porté dans le côté déjà dans le c'est fait, vous comprenez. Mais côté où on a pour nous fait à Pamba, mais on a déjà dans un instrument, on a déjà dans un souvent vous connaissez moi la passion l'hiver. Vous comprenez, moi vois exactement dans le boulot déjà. Ouais. Vous comprenez, dans le sens où donc ils ont la montée que dans le moins côté pour naïe tout dans les nités. Ça y est, les gars moi bah temps ouais permettait bon et puis il fallait qu'ils a bon. Il fallait qu'ils a bon pourquoi? Il fallait qu'ils a bon parce qu'ils avaient déjà temps et moi on a pour nama. Le temps déjà kokaki déjà pour la bima. Na bima qui déjà à ça là qui déjà peut déjà nzela tracé que pour nous nzela yango. Mais zela nan pour na ezaki bon. Pour parents morota le bana moi na que non kende. Siko longwa ke izwanda kuna. Ceux qui montent dans la conscience aux Zara wana chez les parents zelara qui n'ont des 40 ans. Parents morota le bana yo kende. Et tika lo zate. Yo moroka ne conscience fait ça que non atenga siko temps fona boire na ngai. Pona yo mona temps na ekoki. Pona nga. Pululu to eba ko na sista makasi ba tono so pululu mais pululu ayoka na sunda banda ko kanate. Moi bato ba yebisi biso que non pululu so ayoka na te parce que pululu azaki excusez nga na loba. Vas-y. Ba pululu azaki impoli vers ba producteur na ba producteur na ye, azo ba yebisi que ça là ba pululu bande ko boya. Est-ce que yango te peut kiti ça yo? Non, pona wana eza vraiment pona bon te. Omoni et dans les artistes qui ont droit à la banque. Comprendre? Maintenant, on a le marambo depuis on a le et puis ce ne sont pas les producteurs qui ont ce sont nous-mêmes les artistes. Comprendre? C'est déjà les passions. Il y a le lobby déjà. Donc ça dit non le bango karapo yo le bi non il y a binga lelo quand une émission. Donc voilà, ils a marambo yo il y a le lobby la ka ba droit. Peut-être que benga ngai na tournage na yo na biso que non te mbongo na sala ti oto kana déjà alonde ni na lo bo posela nga bon ouais ça va mais so na yebo sali ne to solo let directement dans zo bloc na kangi na zongi na parce que quand même moi bon et après les producteurs se sont réunis pour le bagage pour nous désormais babo finga moko kutu et bisa l'éducation na ngai na go finga déjà mukolo na go finga été combien de fois producteur bato basala lilo kenzonzinga ezala si to le bapé vérité si lilo ba pululu to ebani na ba poto monde ba yebi pululu to s'appelle lilo ba star quand même mokilio yebi c'est parce que ba produit ba producteur veulent dire basala ki initiative wana ya ko réunir ba meilleur et puis kobimisa bango na mikili ya poto parce qu'on était déjà reconnu ici en RDC et maintenant il fallait basala quelque chose pour na bimisa biso na monde libanda pe poto partout monde entier Canada États-Unis ba comprendre et c'est fait et après voilà na go finga te les aka ke na manière ko le et puis na finga ba producteur te na le bela bango nyo so pété ceux qui va comprendre na tana balinga ba comprendre parce que na sala émission mo boya ko réclamer le bakeno na le bela ga Jomoro Ayaka c'était pas un producteur to bi bango ngana tous les producteurs na bi bango et ça na moto Ayaka alinga siko yo so mona producteur ayo ina ba caméra no eboche na poche oh pas aye pas bien ba ngapi na na télé quand ouais caméraman OK caméraman là mais caméra to tourner na mo caméraman mo caméra mo bi na poche non oh non le ba vrai comprends na boka ne libanga pa e Joana mais comme ezali na ngo lo bon boye ke bando linga ba diminuer pour lulu c'est bato ba linga ba diminuer ça ka bato ba ne ko travail na yo ba collègue na yo. Bien-aimés dans le Seigneur, peuple congolais Aza béni, ma présence, il y a l'homme de Dieu, le prophète Ézéchiel Matitika, l'homme de Bishma. Bana ya France, bana Belgique, bana États-Unis, bana ya monde entier, le prophète de Bishma, envoyé spécial de Jésus-Christ, a bengisi bandeko nyonso bela, makambo simba kate, olukaka musala ozwakate, okota libala ozwaka mabota te. Ozwaka mabota mais avortement pe ba fausse couche okangama na singa ya famille olalaka na poto nolotaka uza awa na Congo okangama na singa ya famille singa ya kindoki bakanga yo babebisa vi na yo mobali ya kima aboya yo
moi si akima aboya yo devant Jésus sida eza eloko pamba, malade eza eloko pamba, envoûtement eza eloko pamba. Tozali na commune ya Ngaliema, quartier Pigeon, sur l'avenue Bobozo numéro 6317, référence école Elix ou la Réunion. Benga numéro ya prophète Ézéchiel, l'homme de Bishima, aux miracle ya Bishima au nom du Seigneur Jésus-Christ. Benathan, ezaki moi dikopa pene salamara contre yo. Contre nga moi quelques personnes, il y a des bandes na bisomo les comédiens, c'était comme ça. Le basangana pour pas luka tu bas sur carrière. Tiens, mutasil sa carrière muteza nzambe. Donc toi tu penses que carrière na ngesili c'est ça? Non, peut-être na siso zale na ngona le to mona ki makamba. Non, ya ngonga na lobelo moro boy na slogan moko na loba être absent sur scène n'est pas synonyme d'être fini. Retenez ça bien. Comprendre? Na 8 ans ebelé na monante na scène. Mais na faire voir na batu que être absent sur scène ne veut pas dire qu'on est fini. J'étais absent sur scène, mais je suis pas fini. Vous comprenez? Donc voilà. Na relaxaka na batolé que na lo bébélé belé, na vous faire voir na batu que non, j'étais absent pendant un temps, mais maintenant je suis de retour. Voilà. Avec force. Toujours. Surtout à Bananzambi, toi Banelonga. Il est avec moi. Pour le temps où on a battu bima le quoi yo, tout le monde va bima qui tellement belé tant au vanda qui n'entend pas celle où l'équité na balongo, tout le monde va battre qui t'a les belé. C'est balongo langati. Tu t'as pas polité babé que non au vanda na. Ouais. Wana ce qu'on a na ndenge ya nzonzing. Ata ndenga théâtre to mo opéra. Te na ndenga awa na nyolongo la muninga. Ngamo mbongo na na kina futi télévision na sali na na nyolongo la mutu. Na ndenga awa ezaki na mo ba déplacement komaki parce que ton moi ne koya. On comprend, il y a suspension de producteur tant que il y a ça là bon to vivre nango non seulement va set moi va nini oboka va ta poto moi koliezo ya moi 1000 balles comme dans tournée na banda sko ko bouger ba place wana bato ba lukara biso OK Kisangani OK Brazza OK Pointe Noire OK ceci c'est là on comprendre Côte d'Ivoire Gabon parce que ko tambola ba côté wana tout ko récolter quand même ba mbongo wana tu wana ça ya biso batala biso na ba pardon wana ba nyongo la biso faut que na sko ko mona na même si sikoyo évidemment todo na ba place belo na komati bana ba nyongo na ngai. Faut pas foutre. Mais faut pas non bon ça producteur ana. Nazana polo no producteur te. Est-ce que senga ba pardon. Na pardon senga te. Na sala ni. Mais ndemo manka. Au moins na s'excusa na loba ke toi batu. Peut-être maloba nanga et betisa ba msusu libaku mais salara likambo na lobelanga mutu moko. Mais ils se sont réunis pour suspendre Pouloulou dans l'air. C'est Razala mutu na bango parce que ndeni basanga. Azala mutu na bango te, c'était pas un producteur. Mais comment Kabango Basangana qui t'ont eu le bel il y a des producteurs il y avait des infiltrés car artistes et comédiens ba benga bango kuna ba loba sur ba n'importe quoi on a évité. C'était comme ça. On comprend. Voilà, c'était comme ça. C'était pas que non ba producteur pour la fini bango na no finga mukole bandeni. Na polimo boedo na za pena mono na colline éducation maman na Henriette maman Henriette Sombe, je t'aime maman. A colisanga kitoko. Ouais. Kolisa biso bitoko donc tokola na éducation. Donc c'est ça qui nzonzi ngeye pour le beta na ça veut dire que ba longola na beta déjà nzonzi ngute za souté nzonzi koma biso moko oh kutinga eza nzonzi feza ndeni nzonzi ezaka ke no à part groupe na yo obengi siko batali banda déjà tona ba papa makaya na papa makaya na moni baba Robert ba dikapuyo baza comprendre la fois passée tozaki na baba yanga fier belé on comprend bon tala ati ba bloko to na ba mobikizi to beta c'est ça nzonzi on ganzi fonani pour ngamo déjà ngamo na nzonzi ngamo ni na nzonzi papa makaya yemo nzonzi pourquoi akobeta pelo ne yemo ko sanka zo muntu yemo na nzonzi déjà yemo makambo siko to zwa ka bongo parce que mutu amtu azana fanatique na papa les ibatanga bike na Pouloulou ya po bike Pouloulou na fanatique na et là on est étala ma po bike Pouloulou za film na mutatali apa manka ya za na atali
Kinga DiCaprio ça atali et ça les force moi. C'est comme ça. Pour le question des aïe qui bao babimi le quoi yo, balo ça le quoi yo, banda ke yo vanda kinanu, banda ko mona ante la scène. Oyo ka ndeni to mona ka ba na nyonso ba bota minya sima na. Oui, et ça là on a plaisir et ça là on a bien, très bien sauf que moi reconnaissance quand des fois zalara, ba ke wana père muta trasanzela muta pesa makambu ye wana. Ngai lo belanga lote, ça là on a bien. Ça l'a bien mais ils allaient passer ton regard que ah mutu nganda leka na teva boya giyo neti pecho nani pecho asimba mapapa boy nani hata ba tricot asimba mapapa boy comme on est nani la chroniqueur petit mot bon jouer pe ba comédie il a joué ka genre sans monteur voilà comme boy ba tu vas ça nzi là petit mot aleki na tv boy sans monteur boy fort sans monteur boyanga et ça les gars bien té bon et ça non makambo parce que batu musu ba mona on dirait pour batia au ka faut bandima yo faut boya mutu comprendre na mona na bango belé ebele kutu bazoka ba devant yo keluka ba tenio na ba tombola mais bazwa te sola na ye ayebisanga ke ya banda ko sala ngwa kuku mais akamondeni akoma ko mona ombala moko bima nango aya solola na yo mais osala ka neti yango na ye pa lekela ko politesse mutu na mutu aza na éducation de base wa uta nango chez bango neti nani ya déjà pas na part jeune moko na mona na Luanda pululu wana ya Luanda na ye pena za na oyo aluka yango azwa yango na tombola et puis na spectacle mo pena ye afukami pena ebisinga yi ba père na landa nzela na yo fulanga comprendre ni tete bat ba pekisanga na ngola ebisinga te na waka ba conseil ba mais le geste à ça na ebité ba on devait ba réalité kuna na ebité ce gars neni ni ba msube senga kenote abudaka asa ils vont parler ironie tout ça mais geste à ça là j'ai ya fukama ko ya pa nanga en plein spectacle boya singa fulanga ye kaka na mona sala le ko wana na lobité mta fukamela parce que ba fukama ka biso tout fukamela nzambe comprendre donc déjà geste wana il suffit ka ko loba ke no fulanga il suffit ka ko loba ke ko za reconnaissant que na moko banaye ko sapa master boy na mone souté pas master petit mot boy abenganga abisinga père en tout cas na sala banzela na yo et pas master mais comme on est na maîtrisate yeah et si net nanya ngwa epa na ngalo bananga ke non suina soananga na sendeni de ma nature déjà je suis pas orgueilleux on comprend yo to benga na no to solo la na orgueilleux tezaka bato ne ba prochanga te baza misika nanga ne ba juger bongo pour le kuta bato pour la fier pour le je suis pas comme ça ezaka peut-être bato ba prochanga te ne ba juger nga bongo c'est ça oh lobby bongo donc moi je m'en tape ezaka aluka impact mais tant aluka impact na loba mabe na nga bongo et salir nga sous des plus na déjà salir passe oui mutu mota linga ba salir comme on a attends ouais. Mais pour le bêta sur ma sola groupe et qu'il parce que tout le monde est groupe et qu'il ouais ma sola groupe c'est bon déjà d'ailleurs on a lancé recrutement ça dit ba tout ba ebi o ba meka ko pratiquer yango bazala dessus boya o pe basala déjà ba vana na ba on a parlé boya boya kaka mais alaka en esprit ya eloko ngo yo lingo sala c'est-à-dire le rognon so linyango elinga so ling aux mécanicien linyango vraiment et côté en mango matière et côté en mango so lingo za la peintre c'est-à-dire le rognon so lingo sala ngo na mtema na yo c'est concentré sala yango comme il faut respecter ba chef no liboso respecter organisation au kutiwana respecter hiérarchie au kutiwana et ça la bien makasi c'est-à-dire ba tout ba lingi ba s'adhérer na groupe Pululu na groupe sa numéro batu nyonso balingi ba adhérer groupe Pululu bobenga na numéro 081 54 52 249 089 83 52 622 donc batu nyonso bolingi bo adhérer na groupe yango wana bo kutana na ba chef bazawana mamoza direct mamoza kitoko condition ya grave ezate bo ya bino mo bo kuta mamoza wana
nana lobelo omoko boye ebele bayaka na groupe azoya na groupe aleka na télévision azoya na groupe mbamo kotisanga nzonzingi mosu aye neni est-ce que voyage eza te mikolo comprendre donc naina lobaka ke bino bato boyaka na groupe mpona baintérêt ya bongo mais aza mpe na mposa bima nde yo obimaki moteke yo oboya no ovanda mama soki moto obinga na ndeni nga natalaka moto bongo papa masuako abimi ndeni azalaki patient champagne mbengo wana na poto abimi ndeni papa merci papa kaya siko nga na mutu te naleka na tv mpona lobake no nasala boye nape moto nakoba nolekakendana mpe bakanisaka pourquoi pas tobengana na champagne papa masuako tobenganaka nani lisusu bazama mingi siko nga tellement nazala so obimi deja oke na eza teke na wana obenga yo na bazusu te te obengaka ye mpe ajouer yake oui tojouaka te bajouaka problème te masoko abenganga chati mwana nanga mosusu aza na cctv azoleka wana boponyo obeta mpe to pasai te nde bano mo mpe balongwa mpa babeta wana père na ngai c'est-à-dire ye siko aza moto baprogramme ebele nabenga ye kutu boye yebisi ngai na voyage na ocomprendre donc wana père nanga wana eza parler na biso bamama verongia babayebi wana parler na biso siko ya père oyo déjà nga na longwa na osala déjà bachemin nanga na okendaka kodéranger te comprendre po nga mpe déjà nazwa peut-être tumbili kwanga nanga déjà nayebi ke yanga déjà yango oyo ye déjà père aza na ye osala chemin na ye kaka ndenge ezalaka nga mpe donc voilà mais reconnaissance kaka ezalaka wana père inaoke déranger mpona keluka soni te na ndenge oyo obengaka ke naya na joue ata nazala ta wana nde bana kokenda mpe sese groupe pene esimba te wana fotu na ye ngai mama yo mona wote nga amonaki na bapib apa pib na mwana groupe esimba te bana kokenda na ba wana nde nayebi te Robert muta koyeba mama na ye nga nayebi kaka mais avie na oto ko benge pe na téléphone te avie na nga te groupe te avie na nga te père na yo aya père na nga mais banda bokenda te bomba te ke boma masolo na ngambu na ye bon bao bayebi bao bayebi na ndenga bien ocomprendre soki nga naloba eloko wana lelo ke badépart na babiso oyo epesama badécadence mpona groupe heureusement bapib wana esala mpe bien ocomprendre atike nalanda ekutu na baémission alobaki ete ye mpena mapib nde atike na pib akoma basalanga genre ya bagage epuis ça se voit alors parce que bino bozalaki wana atiela bino botema ebekena bino bokoke liboso mona bandenge moko boye oyo ekutu andima te bokokolongwa avant bolongwa na barobert bomo te bosala ekena te ekweya bongo mpe ezalaka bien déjà ntango oza na papa akolisi bino déjà bokomba mikolo eke bana misu babotama déjà bino fo bolongwa bobanda otala siko bapetio wana ndeni mais bazonga mpe papa boyo kolongwa ndana bino tiki ndana bino ebukana nazonga ndeni dans le sens que tozongi papa toye tokole mwa groupe ekende liboso mwa teke non papa kutu déjà ntango aza wana ndako ebukanaki mais atali boye telefone abeti yango siko na ndenge mosusu abeti yango ya batage banini batage yango siko bapibe bapibe ya théâtre te neti yosa yosa bapibe akendana ndenge bascénario franchement nga asepela nango sans polémique boboma ye moko na boma groupe nayebi te so groupe ezalaka nayebi te mais namonaka bapetit otika kuna bapilamu tobenda bote baza bamasa nanga baorli nayebi te so orli aza jino la déjà namamona epa ya Batista voilà donc bao baza wana nayebi te mais nayebi ke groupe eza mais nga nayebi soki groupe eza ta pas simple taosala bapublicité voilà donc soki eza te leader yo mo ozoyoka donc telemisa groupe wa déjà yo mais bibe bokoki kokola te misa groupe so abengi toboya te toi aussi. Merci beaucoup. Merci beaucoup pour nous. Merci beaucoup Zaki Abisso Mkwalelo. Nous avons encore quelques minutes. Il y a encore un peu de sola. Non mais bah pas ni baya dans groupe baya na bango normal. Bah ozo wapi peut-être ba lier à répéter. Au moins on a les canaux TVT pour na sama recrutement. Donc on a sali yango c'est parce que ndenge mambo ça sikoyo donc bango baya peut-être ba solo ya kutu nanga te ba chef bazawana chef Soswaza Mama Koko Bikote Lazawana, donc Baolandela Bango Mamukito Makasi. Baraka TV, toujours top. Papa Nabiso Serge Kaembe, l'homme aux initiatives concrètes. Zala Kaka Père, donc voilà. Donc bientôt, Penaya Otika Blog, on a Baraka TV.
Voilà, peut-être, moi, exclusivité Nambo et les cachés, mais dans la Baraka TV, on a déjà flash, nouveauté. Voilà, ils ont le babélé. On a vu ça dans le vieux belé, pour nous, le belé, mais ni n'a pas l'accès. Donc voilà, on a la Baraka TV et puis la chaîne, voilà. Merci beaucoup pour nous. La bonne sanité, Wajo Massamba, ambassadeur. Donc, Talarayo, Nega to solo, Lito Sangokane to solo. Voilà, pour Bikotele, Soso, il y a eu pour qui n'a pas beau santé, Talarayo. Voilà, sanité, Letty Henrietto, Nabo Sanité, Sylviana Labelle, Talarayo, Napi Sumbote na. Ah, toi, quand tu as fait ton miracle, Napi Sumbote, place à Sanami Kili, Nabo Sanité, Fifi Bolili, Fibol. Fifi Bolili, Nabi émission Tipoto Balanda, non? Tipoto est les gars dans la nouvelle tendance. Voilà, donc. Tipoto est comme déjà. Ok. Pesimote na bana Angola, partout balingangai, Tata Liziba, j'étais sali, Rit. Bobby là donc, Rit Bissika, Bobby là, la pesimote trop. Donc voilà. Merci beaucoup, Bandero Balandi, la nouvelle tendance. Blessing, Tara, tu as Blessing. Voilà, Blessing, viens, s'il te plaît. Voilà, donc. Oh, pas tout n'a pas, non. Théo, il n'y a pas de président de groupe. Natunikaka. Nanda mabete na tuza mutuna. Andi la moni pa makaya, andi la moni batu bisusu. Nanda mabete. Oh, dans deux papa. Oh, pa makaya. Donc voilà. Pa makaya neni. Na c'est pas l'émission la Bino bien. Oui, pa makaya boni. Na bossa de lo mo fala isso. Ndeti ni. Na o kapli. Merci papa Nabito Gentil Mobila, Balobi Kin Bopeto, en tout cas, Souka na boule. Na tambo la pena na moni pena Kin bani ko se métamorphosé, ba benga te ba poto ba ondima te, toko to na mo mukena wala pardon pour le. Te ba poto ba ondima te musale salama ala Kine. Te musale salama. Baya ne kaka baya ba vivre musale salama. Te ba na poto ba ondima te, ba biso ba na Kin 20,000. Ba ondima te. Okolo bane lo na po bokecho ondima, te bite bokecho boya makamba ele. Non, en tout cas, côté Hollandais, Naoki Sama automadrapeau, Salika passe étant que patriote, étant que moi Namboka, Eza bien te, Yamalamute, ça déjà au dîner Mboka nayo, au fini Mboka nayo, critique, donc ça dit aux unions sur ma baie, au Boagi Namboka na automadrapeau, un symbole à Malamute, Tamuki. Nandenge wana pena, batu nyonso ba omo nanga na nomambo na oloba. Nanenga mabete nanenge pena ke non eloko sali si c'est vrai à sali yango atumba pena drapeau atumba pena drapeau atumba ki yango penza alobi kaza aposa na ngoto amona ki makambo etambola bien te awa bino boloba mambo etambola bien te faut atumba drapeau ouais abi atumbi yango symbole ki baza atina mboko te baza aposa président wa atina mboko te oyo lobi to oyo ya loba kabi ke tina ezate tina bango posa na bango ezali Facha longwa batabie batambusa mboka c'est là évoqué tu batabie batambusa mboka parce que amona bato batambusa mboka batambusa bien kasi ko vraiment batambusa bien te na mamoto mona yo te en fait ngala za na politicien te mais tant que patriote tant que moi na mboka vous comprenez donc plutôt que ça attend tout le monde quand même et puis tozoyo kama mon père oloba mon président zoloba tout que ça attend ne to pesa ki papa na biso Kabila. Merci beaucoup pour Loulou. Merci. Merci beaucoup Bandero Balanda nouvelle tendance. Oui, pas de problème. Merci beaucoup Bandero Balanda nouvelle tendance. La tour de Diao Bete Bozaki belé les loto yamba qui venu pour la bino boyo qui est vraiment ndenge à l'objet. Merci beaucoup à toi Yacho Chongani depuis France. Merci beaucoup le dos les pareils, ya dos les pareils depuis France aussi. Merci beaucoup à toi Mambuku la symbolo depuis Rotterdam na pesi ombo to ko beto ze belé. Akile envoie depuis Londres na pesi
Napession Mbote à Hercule Bamvois, merci beaucoup à toi. Pourquoi qui a la Lusala, moi ya Angleterre, ya solo qui a la Lusala, moi Angleterre, Napession Mbote pas Zolanda biso. To comme na suka, il y a émission na biso mokalelo vérité ou réalité, on a qui na sengo. Il y a représenter un pour na bino. To côté na bino na micro misali ko ya pesa merci na Lendele, merci beaucoup na Do, pourquoi pas na Gédéon derrière les caméras, pourquoi pas et pas il y a Jordan Panzou à hauteur compétent universel de micro mideki. Merci beaucoup na Jojo Abiba depuis Paris, la tenue boton de Robert Bozaki Lende to côté na bino na Nicolas Misali ko ya bosi ka la brancher pour s'abonner et belé na chaîne na biso nouvelle tendance. Bye. Zantiningo bila Inigo beto Zantiningo bila lobi Inigo beto Yuti amo wali avri ama amutero à partir de là, il y a commis chef de répétition. Président. Président, son manager de Koumla Moufou. Donc l'idée. Oh, Jean-Anna. Donc on espère. L'idée, mon mouvement, je poste un peu sur le PC ma classe pour coach esprit. Papa fait ça qui. Oh, tata ben, oh, diamant. PC. Papa fait ça qui a vieux. Papa fait ça qui. Non, c'est ma moitié. Papa fait ça qui. La mouvement sur Bayaboro Toza. Na mouvement sur Bayaboro action. Na mouvement sur Bayaboro Toza. Donc ça dit bande, donc ça a faut bailler non. Piloko.